Mbote bandeko nyonso oyo bokolanda biso na ngonga oyo partout wapi bokutami lelo tosola mwa muke concernant bana na biso. Bana bazali mapamboli ko utepa ya Nzambe. Bana bazali kabo Nzambe apesa biso. Nga na yo toza parent. Esengela biso tosala nini tozwaka tempo na bana na biso. Tosololaka na bana na biso. Tozwaka tempo na bango. Bane bele comportement na bango ezo beba ou bien se beba kala pona nini biso ba parents na ndako tozo se comporter bien te. Bana na biso bazo koma traumatisé. Totiaka bana na biso na première place. Tozwa bana na biso totia bango liboso ya makambo na biso nyonso tozo sala. Soit wana fanda na mwana na yo, fandisa bana na yo, tambo siso lia bokotia bakarte na mesa, bozo beta mwa masolo, bozo solola na moma wana yo comme parent. Okoyeba problème nini mwana nga za nango. Soko fanda rate, soko bosolola rate na bana na yo, okoyeba ndeni ke mwana no aza na problème moko boyo, ezo senga lisungi ya yo parent. Okoyeba ndeni sa bana na biso bolingo, bana ebele bazo beba pona biso ba parent. To solola kana bana na biso te. Bana bazana ba problème ebele o biso comme ba parents tozo yeba te yeba problème o mwana no aza nango. Ezo senga dialogue to fanda na bana biso to sola kana ba kisa bango penzela ya Nzambe. Mwana tango aza mukie ozo pekiselika moko boy si akokola nango na esenge na biso tozwaka tanto sola kana bango to lakisaka bango mabeza wapi malamu eza wapi pona bakoka kotambola lobi na avenir na bango bazala bien. Yo oza parent mais oza présenter na vie ya mwana na vie ya bana. Est-ce que bana wana bakoye kolelo kwa bien bakoye kolelo kwa malamu te? Éducation ebananga na ndako. Toyeba ndenge ni tokotambusa bana na biso po lobi pe bazala bana mayele bazala bana moko éduqué bazala bana moko bien na société. Total sabango nzela Nzambe ekozala bien makasi. Tola kisabango eloko eza bien. To pesa bango pe bolingo. Bana mingi bazana bolingo te na bandako na bango ba parents na bango ba pesa ka bango bolingo te. Sabango ndenge akolinga moninga. Po bana mingi pe bazabe egoïste makasi. Mingi wana bayekola kango na ndako. Bayekola kango na ndako ba parents mingi bazwaka tan wana te. Po alakisa mwana ndenge ni bazalaka na vie bazwaka ngo te. Tozwa batan wana to lakisa bana biso pona lobi. Zala présent lelo na vie ya mwana na yo. Po lobi abosana te. Zala présent sikoyo lelo. Tango ozobima, ozokota, solola kana mwana, tunaka mwana santé journée na yo lekaki ndenge nini. Soki aza na problème moko ata lobi te yo comme parent, il faut oyeba mwana nga attitude oyo aza nango mikolo nazomona ngo penza eza bien vima te. Tam so aza na mwa problème na mekanano na solane na yeba problème na ye eza wapi. Esalaka bien. Eza bien makasi. Tant tozo former bana na biso. Tozali ko bongisa retraite na biso ya lobby. Tant tozo te ya bana na biso. Tozo lakisa bango nzela classe nzela losambo. Tozo bongisa pe retraite na biso ya lobby. Bana na biso baza ba retraite na biso ya lobby. Yo bongisi nzela bana na yo te lobi na bango ekozala ndenge nini. Bana bazozala ba victime ya ba relation na biso. Bana bazozala ba victime ya ba décision na biso tozozwa ezobebisa bana. Eza bien olingozwa décision moko fandisa bana solola na barape ba opinion ya bana na biso esalaka bien makasi. Tika mabe liboso bana na biso totambola bien liboso bana na biso. Tozo bebisa moral ya bana na biso ezo sala bien te. To soutenir bana na biso na misala na bango na ba kelasi na bango na ba projet na bango ekosala tika kopesa bango pasi koyokisa bango pasi baza bato baza pe na ba sentiment na bango to respecter pe bana na biso ekozala bien makasi pe Nzambe akopambola yo ndako ezaka na kimia Nzambe azakaka toujours wana
ndako oyo kimi ezali nzambe aza mapamboli eza nyonso ya bien ezalaka na ndako esi bana nyonso bambote ebele Sofia da Silva bambote ebele mama pesi bambote ebele bana na nga nyonso partout nyonso bokutami napesi papa Bona Antonio bambote ebele papa Bona na Portugal bambote ebele papa Emma Fumukanda bambote ebele bala nsima ozala bien nzambe abomba bino